Oui, merci Bana Zambe, Kombonanga, prophète papier qui est l'homme du moment, visionnaire et église d'évangélisation et prophétique, les hommes à venir Bongolo numéro 22, église d'évangélisation et prophétique armée céleste. Nakolinga vana banda bujoso zola nanga zo machali kula télévision pia radio na yo zola nanga partout to kanga misho to sambela vato banda Zambe na peso merci longona liboto bazola nanga partout molemo santu simbanga longona bandeko oyo oyo sako landa mane misho oyo kino na suka tiketo pambola imo ko Yesu na kombo ya Jésus Christ amen. Na sengo mama papa ozola nanga partout bolimbishi zope na temps ya koyoka nga pe kolanda nga poete nzamba tininga pona yo po ebele balukingolo o bajango te emission eza direct na bike o bobade kolanda yo melaki quand même mais on a inango eza yasika na ina memela bino tozana temps tozana ngo ya 14 jours ezali ya trop c'est trop bandoki banyoko libiso mingi bakangi biso mingi o ezali deuxième troisième épisode ya kolobela trop c'est trop na kati ya bavia bato na lobela ki première deuxième bato ba bita ki bikamo leo na troisième révélation ya kolobela trop c'est trop mama papa trop c'est trop ezolo bakete na lembi donc muto a lembi alobaka trop c'est trop muto a sentir que awa na suki alobaka trop c'est trop muto azomona ke mosunga zate trop c'est trop donc na kolobela ngo avana kene musika na kolingo fungola bible na kati ya ndako tokotanga na Actes des Apôtres chapitre 23 verset 12. Dans le bito kotanga na Actes des Apôtres chapitre 23 verset 12. Comme on a prophète papier qui a l'homme du moment visionnaire et église d'évangélisation et prophétique armée céleste et zomina avenue Bongolo numéro 22 commune ya Kalam. Tout à chaque mardi, jeudi, vendredi à partir de 13h dimanche 8h30 donc wana okoya na Bongolo 22 kokutana na l'homme du moment. Nalingito samto tanga Bible na Actes des Apôtres chapitre 23 verset 12 ezolo baboy. Wana etana kitongo bayuda bayanga ni mwango pe bakati ndai ete bakolia te pe bakomela te kino ekoboma bango Paul. Nalingina expliquer bino bana Nzambe Bible ezolo ba awa tongo etani mebandoki batani na tongo pona kolandela kaka vie ya Paul. Balobi journée wana bakolia te bakomela te pe bakotambola te bakovanda pe bamona liwa ya Paul. Mama papa oyo ezolandanga ezana bato ebele balamukaka na tongo alobi akolia te akomela te tia mona ndingo kosala accident tia mona ndingo kokufa tia mona ne balongolo musala tia mona ndenge yo kobotaka te na vie tia mona ndenge nino kozalaka na kati ya souffrance. Bible zolo babia aso totali bia batu wana na apôtre Paul asalaki bango mabete mais batu bakoti reno pona koluka liwa apôtre Paul eloko bane koluka liwa apôtre Paul ezalaki apôtre Paul te bazoluka eloko ezalaki na kati apôtre Paul mwana ya Nzambe papa zola nanga soki obotami na eloko malonga bandoki bakoluka kaka lolenge nini ya koluka basilisa yo carrière bakoluka lolenge nini na koluka basimbisa yo touche bakoluka lolenge nini ya kosilisa yo valeur. Awa Bible zolo babatu basangani mama papa soki bandoki apôtre Paul kutu bayebana yo ya yo kutu bayebande o basangana pona kosilisa carrière libala na yo o basangana pona kosilisa carrière ya santé na yo carrière ya musala carrière ya ba relation na yo carrière ya lobenga ya commerce po Bible zolo ba apôtre Paul ayebine makambute me batu balamuki na tongo pona koloba ketoko lia lelo te foto mona lelo ndenge Paul akosala accident tokolia lelo te foto mona lelo ndenge Paul bakolongole musala tokolia lelo te foto mona lolenge Paul akokufa mama papa ezana batu pe na kati ba famille bango balobake na vie na yo okotikala kozwata mobala malonga te yana batu ba décida ke andimi acha vie na enjeu ka pona yo tikala ka ko souffrir yango pe tilo souffrir pe na kotanga la réalité mutango pe boseka bosola ka masana ba projet malamu te pona yo mais awa Bible zolo ba batu basangani pona kosilisa carrière ya apôtre Paul. Mama papa nana sangana pona kosisa carrière na vina banda pe basangana kosisa carrière na vina onyoso to simba kati o bunda ne bozo simba te o mona muto asali likambo te bazolo basali likambo yana batu basali click poka batu bamona ko mabe yana batu basali click mawo po batu okutuna ka mbala mabe po soki batu bakote lore no ndengwana nde bakotela ki Paul bakota carrière pona kolobaka kombono ke lelo atake ko lugambo ko zambongo te po Bible zolo babe basali likita ba yo ko liate na Actes des Apôtres chapitre 23 verset 12 tongo etali mais journée wana ba tongo etali la rapport na ndenga bien mais yaki okoma na journée wana etali ki Paul na ndenga mabe bandoki basangana elie
Mama papa soki bando ki afami basangane likombo na yo ke kobala te ato bunde ko simba te. Soki bando ki afami basangane liyo ke ato tangi ba classe ba université ko zoka musate ko simba te. Soki bando ki basangane liyo ke ato bali mobali ya mbongo ko bando ko sunga bandumba be yo ko sunga ote ko simba te. Soki bando ki basangane liyo na ebisa ka bato ko prier. Wo ko kangi bele ko sambele bele. Mais soko zana ba demo bazana kati na yo obi kindoki eza différent. Pe ba demo pe baza différent. Elo ba bosa na kangwana. Kozana ba demo ezelo ko musu pe kozana kindoki pe ezelo ko musu. Mais ngana ojo bisa soki ba demo ba koti na kati ya vie na yo. Ke ba longo ete vie na yo kozala kana ba problème. Awa ba demo de ba koti na vie ya Paul. Balobi to ko lia te pe to ko melate. Biso foto mona ndenge Paul azozo maladi. Biso foto mona Paul ndenge azosila. Si yo na Paul alelo je ko zola nanga. Ane yango elinge sila. E ana batimo babaki lokola ane koti sika. Biso pe to ndimi to ko lala kate chaque 01. To ko lobelaka kombo ya mama Eleni. To ko lobelaka kombo ya mama Chantal. To ko lobelaka kombo ya Fiston. To ko lobelaka kombo ya Roger. Keye atata moli partout. Vine ko zala kana instabilité ti ane ko sila. Akotika la ko sepelate, akobandaka kolera, akobandaka ko souffrir. Yango ezo souffrir. Yango zonyo kwama. Yango zamba revelenga. Que bato balobi trop c'est trop na lembi makambo na situation na zo vivre. Yaka to ko na veri bongolo numéro 20 na komina kalamu. Nazala ba invité ona yambi. Pona ko yebi ko sala ba service elongo na yo zo landanga. Yake molimo o eza na kati na yo, o elingite ke yo avancer. O elingite ke yo bala. O elingite ke yo koma mutu na kata mboka oyo. O elingite ka yo zala kaka misère na misère. Na yambi lokola prophète epi. Number 3. Comment la maman a eu quoi? Nazala plus au plus Si pour la futa tambe ati kolo ya tatako. Na plus au plus santa merci pour la pardon ya oyo pisina. Yé na kati ya vina yo isa pardon pour les tabakado ya anpasser ba pesa. Pour les tabakado ba gérer na yo ba pesa. Asa kado ko tabakado. Tango yo pesa kado ya mutuka. Meye akoki komema mituka na mapango na vina yo. Alors yé azam bon kado oyo nzambe apesi yo peut vina yo changer. Espirituoso, hoy azuken poseo tío yo ringite, alingate, azokende, ozonika, ozokunda, pete vie change de vie, boiko change, ozo comprende, tezokande, cosa da esprit moko ya pandi na katabina yo, yende azo emboseo, otute piano lingiona, loba lelo, loba pateria lelo, voyage pandi, loba voyage contre ses esprits, voyage contre ma esprit, et pandi lelo, guerre, loba la force guerre. C'est un homme bien et c'est un grand. God bless you, sir. Niambi lokola prophète lokola Pires. Et d'après que yo obika bola mwanzambe moko otile États-Unis pire et puis parce que déjà awa to ça to sangani ba prophète misati pour la trop c'est trop bana nzambe bazo sambela pourquoi azoza solutionner bana nzambe bazo sambela pourquoi diable bazo tika bango te bana nzambe bazo sambela lokola bazo sambela te bakoma référence moko yo mto sambelaka na mtasambelaka te mtasambelaka asambelaka ta lekio yo sambelaka kutolela ka mtasambelaka te eza normal te eza na bato bakotela ke olikita o balobaki ke ane oyo ekosila na kati ya pasi ndem sito lobi trop c'est trop oya yebi yesu aho osila na pasi te il faut sila na kati ya bonheur yango tomeki yaka na bongolo 22 séminaire nza mardi jeudi vendredi à partir ya 14h dimanche na 8h30 tozoyamba mutu nyonso yaka wana à partir ya 13h kanga place na veni bongolo numéro 22 wana eza ba numéro nanga soko zo benga ekozala pena malamu pour ba ya kosambela pona yo nazo ebisa yo okozala jamais décime pour bible zo ba wana etana kitongo
bato ba yuda basangani yo ya Paul ebani ba yuda ya yo ebani ni coutume esangana pona yo de bondo kya botate sangana pona yo bondo kya mama sangana pona yo poyo balate poyo botate poyo zelo kama longate poyo za valeur te ozalaka ko bela bela o se bando basangana vina yo o bando ko bela maladi ndenge na ndenge diabète kaka yo sida kaka yo cancer kaka yo tension kaka yo do yo soki ka mo ko tinda ko na bala badi bela bela pisi bando ba contrôler pour avoir le ba ta ba simba ki via Paul ko contrôler bazoli ate papa mama so ko tana ba démon contrôle la vie na yo nyosho ko sala ba ko yebango nyosho ko sala ba ko yebango mais awa ba lobi bien ba lobi ba ko liate pe ba ko melate kino e ko bo bango Paul mama papa verset 13 ezolo babongo ezolo babongo bango bakata kindai mwana nzambe tala ba chrétien la biso alelo okokata ndai ona yambi Yesu mais lobo zongi na zela mabe okokata ndai ona tiki masumu lobo zongi masumu metala ba démon ba resira ka batu ndenge nini ba resira ka batu ke soki bala pindai ke biso pendant 3 mois to kolandela mutu otia ko sila esimba te balandela mais biso ba chrétien lelo soki balandeli kaka lelo lobi amoni likamota tiki mais bible zolo ba bien awa lobi dossier à Paul esimba te to kolandela ti to ko resiri mwana nzambe yeba bandoki balandela kayo ata ba échouer lelo lo batika kate mais yo chrétien oza luka solution vina yo lelo ke ko luka l'église ono mona loko te o na ko sambela lisusu te o na kenda kuna na mona loko te non ezali kambo ya kozwa décision nazo luka bato bazozwa décision na 14 jours o ya ko loba trop c'est trop ya ko ya ngo sako kata ya ko ya ngo sako raté pona ko loba te soki bandoki batelema ki pote obonga te biso pe ko to telema pote batika yo obonga soki bandoki batelema ki pote yo o avancer te biso to ko telema po o avancer bible solo ba a bandoki balobi po baboma Paul bazui décision mwana nzambe kozala chrétien ya maloba pamba te mais zala ba chrétien ya ba bref zala chrétien oyo ya ba mbuma ezo monana pondoki o alandela ka vina yo mama nanga papa ata o échouer lelo o échouer lobi o échouer lobi kuna akotika te po souci na ezali ndenge ba pesa ke mission yake papa wana mama wana asila pe asili yango na bengi na bongolo vende na komina kalamu tuze longo na prophète epi tuze longo na prophète Pires yaka na bongolo vende na komina kalamu na epi shio bona na bato bayaki tawa zalaki na Brazzaville lolenge bato bakote la ki bango ba réunion o ba lobi ke batanga ba université basa le côté o ba lobi ke bakene wandaka babala batika la ozelo côté mais tawa bakutana na lomi di moment ndenge za masala ki pona bango bon on a comme ça tokozo na sima après na continuer côté merci na bino bozolana continuer on a témoignage wana
nyose utaka ndoto na hiyo bana kulongo na kushiko tukai sana mlega mai na tumbai na tumbai nani nazuba kama leo ndio kwa nyose utaka ndoto bana ko kaka shiko danga kuzo unasuba kisa moto tumba maana bado sio chake ile bana muziki chake bana muziki Yo voy a hacer algo, me van a comer. Yo voy a yo chama kitoki. Ok, Loma, quiero te bloquear. Comment ce box-là, on a bloqué. Comment on a Richard, eloko nini ozwaki pa mwana oyo posa ya victoire ni ozwani na perte de mémoire avant l'université à ce comprendre de l'autre côté awa na tiki azotanga mais eloko kwa ba perte de mémoire ma perte de mémoire botenyo azotanga ba perte na vie na yo mote tumbe na kokwa Sikoyo, dango bimokende sikoyo. Dango lokoto kokende. Danga, dango lokoto nyoka. Botikila na selapo. Botikila na kulalo. Botikila na kota na yawa dango lokoto wabi. Botika zilawa na nyoka itibekende. Kitatika kulalo wa ale dango lokoto nyoka. Espia nyoka. Dango lokoto. Espia nyoka. Dango lokoto. Ekamera pa espia nyoka. Dango lokoto. Esprit à yoka, go, esprit à yoka, tamala, yoka tamala kanini, allez, on va donc esprit à yoka tene, yoka bima, bima se trouve, tika fait mémoire, go! Et l'esprit à Gori, tamala le Gori le Gobi, esprit à Gori, on a mon esprit à Gori na kati. Esprit à Gori. Yo esprit à Gori. Gori. Qui quand tu l'as eu? Yo esprit à Gori. Tabola au socket. Tabola au socket. Il faut pas que le faire 3 fois. Wakalishusu wakakote la esprit wana yo esprit ya Gori na peso mitito wana kotabo zote Gori na tabo la kanegeni ha yo kedete oza esprit ya Gori no kokete ake ina kedete soki bo ni makede baka fa 3 fois Wakalishusu wakitumbai yona nozolo bokongelete ha yona nozolo bokongelete soko somo watena zotumbai ha azolo bali azamwana yote yoka umani bagengabia azamwana kati melokola kota ukobi mwana na kai
Malgré le côté aux amants, on a pour l'ambela yo. Hein? Pour ça, on a un maïs, n'a douce barrio pédagogique. Bon, qu'il faut à toi. Ok, la question est qui donc dans vos pieds. D'abord le tour. Go! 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 Gagné! Lève-toi-les! Dans le pays où tout le monde se soit en zone de collaboration, mais dans la Syrie. Amen. Alléluia. Nous avons béni vraiment la prière à lobby. Nous avons suivre la télé et la samedi. Et quand je priais, j'ai constaté quelque chose dedans de moi. Et la salle constat dans du cahier parce que par avant, quand on a tombé la cahier, on a la lecture, c'est comme s'il y a quelque chose. Vraiment, un mot de tête, vraiment. Et aussitôt, quand on a ça qui prière, dans du cahier, on a vraiment mémorisé quand même. Et je me suis dit que non, aujourd'hui, vraiment, je veux me forcer. Et je me suis renseigné concernant les adresses et je me suis retrouvé. Donc vraiment, nous allons à Salinanga vraiment et Nazo Lomateux, à faire le mémoire où vraiment et le Wanakati Nanga. Merci Sylvie. Il y a des fois que nous sommes merci pour Bibisinga. Vraiment. Aujourd'hui, ça va dire que ça va dire que ça va dire que ça va dire vraiment Banzima. Banzima, Nazaraki n'a pas si mille vraiment. Vraiment Banzima. C'est vrai. Oui, papa. Tu as qualité na futi ongo modelo na papa bozolo papa. Eh papa. Mana to yeba. Eh papa. Bali bozona kuta no kalelo, ndela simba kalelo. Alléluia. C'est vrai. Oui. Aujourd'hui, ça va dire que baya so tu vas pas na madame. Vraiment Baya. Baya. Oui. Yesu azana kwa moi. Vraiment. Pour je avole ko kopela les sous na kwa. Ouais, on a beaucoup kolanda ma délivrance. O bato bazui po bayaki. Yo lingoza la kamundimi ya radio pe ya télévision za kitoko te. Na kosenga yo na 14 jours oya. Osali kaka 14 jours o sote siri ozongi na église osambelaka. Na epsaka bato pasteur na pasteur a mutu na mutu zalaka na mutu ya destiné na ye. Soki no lokuta na mutu ya destiné na yo te okotambola bitambola tambola. Et puis les deux, mutu faut kozwa décision na kati ya vie. Lolenge bandoki oyo bazwa ki décision. Bazala ki déterminé. Yakoloba ke biso tokotika Paul te tito ko shirisa ye. Yo pe foko zala ka déterminé. Yakoloba ke bindoki nyo soto televela vi nanga na kolemba te na kokene na iti na suka. Yo okoma ka faible. Yo yeka ka lelo lobi kuna omone lokote olembi. Mendoki ya vi na yo awazolo ba bien. Yakolandela yo tina suka. Ata resir yo na 2012 te. Ako resir na 2015. Soka resir na 2015 te. Ako resir na 2017. Sozo ki na tuko ta 2018, 2019, 2020. Yaza na ba stratégie. Ya wanga na zobenga na katia 14 jours ya trop c'est trop. Na veni bongolo numéro 22 na commune ya Kalam. Toko tanga lisusu. Bible lobi bien. Na verset 13 lobi boem. Bango bakati ndai. Yango balakaki ete. Patu balobi boem. Verset 13 lobi. Bango bakati ndai. Yango balakaki batotuku babalekisi batotuku mine. Na verset 14 lo bakei epai na banganga minene na mikolo na mboka pe balobeli ete tosili kokata ndai. Ozomona mutu alingi fi ya mutu esila azokena na banganga memeloko. Meyo kenda epai ba de koluka basala nzama maboko na makolo. Netsa kabino bandoki baloka bino bazana meloko ba mema po ere maloba na bango ere siri na ndako anganga. Mais ya yo maloba na ndako ya nzambe ezozala na efficacité te ezo réussir te parce que yo oyebi kosala o babengi sacrifice te. Les chrétiens à Congo la biso awa balingi kosambela mingi bayebi eloko babengi sacrifice te. Bayebi ka ko parler langi mulai ko kangama ko loba
nasuka nango azongi na ndako azolela nzala mais ndoki oyo azoloka vi na yo ntango azokende koconsulte banzambe na bango azokende komema sacrifice ayebi ke ntango nazomema sacrifice na maloba oyo nakoloba likolo ya maître na nga ekoresir mais yo ozoya koluka ya yo maître oyo babengi Jésus Christ de Nazareth ete akusecourir yo asoutenir yo oyela na maloba pamba awa bato bazwi mokano mpo baboma Paul bazwi mokano mpo basilisa étoile ya Paul mpo bakata carrière na ye balobi bake koluka maître na bango ntango bakei bazwi plus de 40 sacrifices plus de 40 sacrifices bake koprésente yango liboso ya maître na bango po ete babomaka mutu ya mutu moko yo oyebi pasi ozomona badifficulté ozobunda po esila oyebi mutu akenda koteka yo amema nini kuna po carrière no esila amema eloko oyo kosalaki carrière na yo ato tamboli bitambola tambolo kozelo kote ndoko mona mutu batiki akendaka ba église koluka ba pasteur kotambola partout assemble bela jeune belé mais so comme na ere apesa sacrifice okomona mutu wana akomaka na kanda yo to okomaka na kanda te eza batu wana ba esprit o batia na kati na yo po ba rike soki okoti na domaine akosala sacrifice oko découvrir bango na olenge basala ba sacrifice bona na bato ba yaki na kati ya campagne ya semi ya Kamina nini za basala ki pona bango comme ça na kolakisa bino nini sacrifice salaka papa mama sacrifice na vie na yo ndeko sala to papa même na Yesu ototea ka butu na moyi pote le to lobela bonzambe na ye butu na moyi amisala ki sacrifice azala ki la jeune azala ki na nyoso mais pote alonga satana pote alonga le to lobela kombo na ye ezala ki sacrifice yo za chrétien maloba yango moni ba chrétien bele baza ba bolo na mboka oyo awa bando ki bazui décision babito si sa Paul ya liboso bazui décision balobi tokolia te tokomela te tokosala eloko te bamoni makambo ngo balobi bagene basali nyonso mesibi te babi po jeune na biso po makambo tozoluka simba basali na sacrifice plus de 40 babomi bato plus de 40 pour la mutu moko oyebi nini babandaki kolandela mpo na Paul bazolandela Paul te bazolandela milimo oyo Paul akobikisa yo babundisa yo pamba te bazobundisa yo pamba te nde nayebisaka bino ennemi ya papa na yo ennemi ya mama na yo aza mpe ennemi na yo Paul meme mutu abundisi mama na yo awabundisa mpe yo oabundisa papa mpona nini awabundisa mpona nini azobundisa abundisaki Paul mpona kobundisa génération ezalaki na kati ya apôtre Paul mpo bayebaki na kati ya Paul génération eza na kati ya Paul soki Paul a réussir yango mpe koréussir yango boni yo mama papa babundisa yo le même bitumbe bundisa ka mama na yo yango ko bundisa yo po mama nazalaki faible ba réussir yango ba réussir yo po papa bazalaki faible ba réussir yango ba réussir yo besoin de décision ko ba trop c'est trop nga ba ko réussir ngate ngai na lingina mona bilembo nga na lingina so témoignage ngai te soki bo réussir ki mama nanga papa na ngai na bisala sana bino nga na kondima na sana sacrifice pe na kata dimanche prière peut-être nga balonga ngate peut-être génération pe ko nanga la sima et sibir o nga zo sibir te zo ebisa bino yaka na bini bongolo numéro 22 tozana 14 jours auto bandi tozolo ba thème na biso ya trop c'est trop. Mama papa trop c'est trop na makambo zo vivre na kata vino ani yango elingesi la nini na malongo zanango na lingi obenga ngana ba numéro wana oleza ba numéro nanga soko benga na ko ba ko sambela pona yo kombo nanga prophète papi ekila londi moment visionnaire ya église d'évangélisation et prophétique armée céleste na biso yaka tokutana na ko sambela pona yo loboko ya nzambe ko sala likola vino na yambaka chaque mardi jeudi vendredi à partir ya 14h dimanche na 8h30 bato ba yaka na zanga mokote na zana ba invité oui alors. Oui, bonjour. Hein? Oui, nazo kayo le béni papa. Moi si là ay ko bota on est le 4e jour. Donc il fallait abo tapier il y a des c'est bon là misala le boko ça doit battre. C'est que na pesa yo kang. Zela. Problème nazo loba moi si wana obala été ozo eka kaya to vanda. Zelang monsieur mais au monde a quand même mo famille bazo sengate o sala tama quelque chose yo lingi ko sala te wana za mona batu sala effort
nazana zomona ndongo vadi wana uzana $200 moko zana wana zwa $100 kende koluka mama ya mwana wana kolila liboso na epo na moni alobaki ke soki asolenda bota mwana wana bokotala ndenge bokome mama me kende siko pesa $100 apato koma 18h mwasi wazobota na kombo na Yesu. Mais papa o perdre mwasi na mwana soto sala likamana olingini yo to sona zolo bobenga pona orienter yo. Ok, nzamba pambola yo. Continue ko benga nga kombo na nga prophète papi Ekila, l'homme du moment visionnaire église armée céleste. Oye zomi na bongo lo vende. Na yambaka chaque mardi, jeudi, vendredi à partir de 14h. Na zanga mo côté na yambi bapaya o tozana bango prophète Epia epi tozana basakoli baeza awa o tozana kati ya séminaire. Tozana Prince epi auti na bibani ya mboka na kati États-Unis azana nga awa tozana tosangale trois prophètes pona kuna bibenga nga pena kweba ko chambela pona on ba numéro nanga so ozinga to secrétaire ko beta libakote na yambaka chaque mardi tozawana mardi jeudi vendredi à partir ya 14h dimanche na 8h30 benga nga na ko chambela pona soko. Oui allô allô. Oui allô papa. Allô bonjour. Bonjour papa. Oui nazolanda olobi nini? Olobi nini? Ok, problème ezate. Na kosenga yo oya tukutana na séminaire tozana ngo ya trop c'est trop na koyeba ko chambela pona bana na yo e ko sala nzamba ko sunga bango mais problème nazo mona ezali yo kotaki libala ya bombanda. Mo libala wana ezalaki ya ezalaki libala ya kamaradi na yo yo botulaki libala wana. Mais yango nazo bisa yo kolela muninga na yo wana lobaki kete lokolo botule libalo lakise ke ozaki toko yo ko bota bana mais bana wana bakozala kana ba problème ndio zo mona bana na yo so bota bango soki bakoli suka na bazo kutana kana ba problème na kata ba santé na bango. Mais ko na sengi yango na sengi yo oya to kutana na memelanga bana wana na koyeba ko chambela pona yo la bana nzamba koyeba ko kota likamu na bino nde nazo ba mobali na yo pe kala mingi te ba uti kolongole musala 2 semaines passées. Ok, yaka tukutana na bongolo vende na komina kalamu na mama msiza ko lobate poza télévision na radio za mama ko lobabote yaka tukutana nzambe na nga osala quelque chose na kombo ya Jésus. Merci. Ok, na zebisa o yaka tukutana na avenue bongolo numéro 22. Omoni bato bazobenga po bayebi o bazobenga nga kombo na nga prophète papi Ekila l'homme du moment. Na solo ba bien ki nani Bible solo ba bien on a Actes des apôtres chapitre 23 verset 12 nenga dozobeta docho ko beta lisolo apôtre Paul. Apôtre Paul baké côté kaé. Papa mama ebele bozo sentir ba souffrance po bakenda côté ka vie na yo. Menga na yebiso yaka tukutana na avenue bongolo numéro 22 na komina kalamu. Na yambaka chaque mardi, jeudi, vendredi à partir de 14h, dimanche na 8h30. Na za awa pona yo na zubi benga ono so mona ba numéro nanga. Benga nga na ko ba ko chambela pona ko shakola pona. Oui allô? Allô papa. Ah oui allô bonjour. Bonjour papa, na bengi kolanda yo. Ah oui ozolanda nga olobi problème no olobi nini mama? Problème ngeza na zala mwana moko ya 11 ans. Mwana wana atambula aza normal. Mais to fela ko sa neuf mwana na eloko lo ta dikara kama makolo. Na lelo ta sote. Ah na moni ba problème ngozo koma ka ebele mais na ko senga yo yaka to kutana. Memela nga dossier ka neno cho sama muninga no mama wana aya na bana na yo pe yaka na oya yo mwana mais problème na zo mona yo ava événement ne komela mwana na yo. Eza na ndoto moko olotaki ba betio nzete na makolo. Yo moko lotaka ba betio nzete na makolo. Ya solo za bongo. Na sima ndoto wana eko leka 2 mois après ndo komona mwana yo l'événement wana. Bongo vraiment papa. Ya mibale problème na zolo ba mobali no lingi via masanga makashi. Ozobu ndatika masanga mazo ngotika masanga te. Bongo ya solo vraiment papa. Na zo mona pona mbongo soka za na mbongo te apesa ko ba projet malamu so mbongo koti na ndako umone fa kindeka ambiance. Na lingo ya tukutana yaka tukutana na bongolo vende na komina kalamu tozolo bila trop c'est trop na moni yo zolo lozolo ba trop c'est trop na kata famille trop c'est trop na kata makambo oh yaka tukutana na bongolo vende jamba eba kokota likambo na kombo ya Jésus. Merci. Merci vraiment merci. Yaka tukutana na ochopo na kibato zoko tile ko benga kombo na nga prophète papi Ekila l'homme du moment visionnaire ya église armée céleste ezwa na avenue bongolo numéro 22 continue ko benga nga on za ba numéro na nga soko zunga dozu secrétaire ko beta libakute ko za la mondi ya télévision ka te sorti ya radio ba ninga ba yaka nde bazo bika bola mwanzambe na nga yo pe yaka ba numéro na nga on zo benga. Oui allô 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 bonjour. Ah allô papa na zolanda yo ah na Ozela soko zola ndanga la lati lamba ndenge ni soko zola ndanga ozola ndanga la lati lamba ni
Nalasi bubu eza na couleur nini? Eza bubu ya rouge vert na moi banzube. Ah, en tout cas ozolandanga. OK, problème obengelinga na somona ozana problème ya musala. Bisika no so bazako na musaso ko kisika ka ema balongoli yo. OK, yango wana tena papel. Ndenge otiko nazomona kutu dossier o balongoli kutu na musala ozala kino kutu innocent. Balobi ke oyo tonga ka chef na yo. Yango penza pena ne. Ndenge nazolo babo et puis moi sino ya ndako otiko kima yo akepa mwa mbali mususu. Yango penza ndongo solo ba. Ndenge nazolo babo nazomona na studio na yo vanda ka studio wana nazomona eza na kiti moko eza na couleur ya vert. Yango pena ndengo penzo. Ndenge nazomona yo moko ndenge ozana olati lipapa eza na couleur ya rouge. Yango penza ndenge. Chemise na yo eza carré. Ndenge wana. Nazomona suki okati zela nazomona tina suki okati eza na pota moko ozokana mutu na yo nazomona ligne ya pota na mutu. Yango penza sikona ko na ndenge nini. Sikona nazo confirmer pona kolebisa OK nzamba ebisinga. Eza na noko na moko azalaka na mbongo alingaka kosungwa me batu bayebisa kaike ozama B. Ndenge nazolo babo yaka tokuta na sambela pona yo azana musala moko bazo engager bato azo cha ope kuna ndezo matana kombo na Yesu Masia. Merci. Yaka tokuta na nzama pambolo eza television ça ko lobana miso batute mais na lingo yaka tokuta na bongolo 22 na komina kalamu. Tozana séminaire tozolo bela trop c'est trop naza longo na prophète epia epi naza longo na prophète Pires auti na mboka libanda mboka nazo ebisa yo makambe go salama awa soki ngana peso professeur raté wana ko raté soki wana peso raté mse ko raté soki bango ba raté nge ko raté te na veni bongolo numéro 22 yo jamais la kana biso to bingo yaka Bible zolo babi awa na Actes des Apôtres chapitre 23 verset 12 que batu basangani po basanga na vie ba bebi sa vie apôtre Paul mama papa nana sanga na vie na yo pa mama papa nana sanga na kombono po balate nana sanga na kata vino po botate nana sanga na kata vino po sima mbongo te nana kotelo banda kwa nganga obi apôtre Paul bantu bakotre ke banda kwa nganga basona ti babundate ezala batu mission zola nanga bakotelo bisika moko ya mabe bosona pe bunda pete malingaka yote muto sa telemela vina ona tozona 14 jours ya trop c'est trop muto yena esa ka badu souffrance so muto zo mona na vina yo ezana esprit ezana sima yaonga na bengiso ya katokutana na veni bongolo numéro 22 na komina kalam to yamba ka chaque mardi jeudi vendredi à partir de 14h dimanche na 8h30 na zo biso okozala jamais décis na kombo na ka prophète papi ekila l'homme du moment wana zaba numéro nanga benga nga na ko ba ko sambela pono pe ko sakola pona so ko zingate aussi secrétaire gobeta ni bakute po ba numéro même aux gens na radio on a un numéro nanga. Oui allô allô bonjour. Bonjour papa. Oui le mama casse na zoka le béni. Papa na oko ka diko passer les 12 mois le bani le ba moko pona ngana to. J'ai mais ça le 12 mois. OK ko bango loko mokote na lingo ya tokuta na bongolo 22 ndengo zomona baninga bazobika loboko ya Nzambe na pe na mwana mwasa bika ki loboko wana ya Nzambe na zela ayaki awa bota kipe yo pe yakalobi na osambela pona okaka lobi ozo swape ozo bota si place ba même okusima mwana una kombo ya Jésus. OK yaka tokuta na lobi à partir ya 13h déjà to fongoli porte Nzamba pambola yo. Obike watu bazoko tilo ko benganga yo zana ba problème mama yo zana zemi yaka ensemble la pona obota na kimia ezana ngoli kamba ko lobate ko tokele mushikate diable zana ngote libosa bana Nzambe diable zana pesete libosa bana Nzambe na zomi na petit bongolo numéro 20 ba numéro nanga ngwana zo ze l'appel no benganga o tinda per requête na yo o no pas problème na yo na zo ebisa yo ane o oui allô oui allô bonjour oui Obeti combien de makasi Obeti 2 mois OK le problème nous allé problème ya mukongo na yo okenda ko bimana mwasi ya ndumba na soma bo makine na moya juillet à partir de ko bimana ye 2 jours après okomi na faiblesse même na mwasi no ndako ozo wa kosimbeli sute na lingwa tokutana mwasi na batindela ko lo wala envoyer pour na ko yibe étoile na yo ya wana lobino ya katokutana ya wana tozolo bela trop c'est trop ya katokutana na bongolo 22 na séminaire tozana ya 14 jours na zo ebisa yo na kosambela pona yo okozwa tiko taki et puis eloko na opeso conseil tika bisika kenda kenda kangama na mwasi no kozala pena malamu zaba pambola. OK obike bato bazo benga yo siza ko lobate na ngalo belo mususu papa mais na moni belo koza radio télévision siza ko lobate ya katokutana na kosola na yo pe na koyambo kozwa tiko taki
église nanga ya Brazzaville nazaki na Brazzaville bocho kona ba témoignage ya Brazzaville bino mo baka oka kimne baka mezala ka disco wa zalaki Brazza na l'église nanga zomi na commune Wenze na Rio Wando numéro 3. Oui allô? Oui allô papa. Allô bonjour. Allô bonjour papa la problème ba ko mo ite ro atako tambola te na yedikira osala degeri. Na moni bato basala ba problème sérieux na lingi ya tokutana na biko zola na matière no chikote awa yaka tokutana ebele bozo bazokanga bino na bakindoki o boza ba innocent na makambo wana me yaka tokutana na bongolo vende na komina kalamu Nzambe na ngai loko na osengo yaka na kondima Nzambe o akota na vina nga awoselo bikama na kombo ya Jésus Christ de Nazareth. Na lui yaka lobi zo adresse wana avenue bongolo numéro 22 na komina kalamu na oselo lobi na 13h zala mutaliboso ya okanga place aliboso po etene ba kosambela pona yo Nzambe ai ba kokota likambo na kombo ya Jésus. Ko bange loko moko te. Ok, mais loko na nyana na futa ebisa yo, zapa zo ebisa nga ozana mwana moko mbali, ali ko mela diamba mingi. Yako pesa yako solo. Ozo bunda lolengi yoso ki azonga mwana lokola bana na ndako yazo kakati. Na liwela nga photo na elobi pona eba ko sa service pona ye, iya azana étoile la famille. To ozo mona batiaki molima ko mela diamba, poti bayibi ke étoile wane ko sunga famille. Yela nga photo ne lobi na sambela Nzamba sunga makamne funga mana kombo ya Jésus. Bongolo 22 Nzamba pambola yo. Nazo ya kato kutana na veni bongolo numéro 22 na komina kalamu kobo nga prophète papier qui l'homme du moment visionnaire ya église d'évangélisation et prophétique armée céleste mama papa ndeko na to pekso ko kende kuna te ya zabe na dibota na ye so o nga na kenda kuna na mone lokote o ya kapona papier krete mo ya kapona Nzambe ya papier kila ngana na batu bavanda na kiti ya église bakutana ngati ba Nzambe na nga ezali kambo ape eloko peza likola mutu pe ko malikola mutu wana likolo na folinga pe mutu wana o pese pe confiance so ko jona e kati église ya bongolo 22 pesa nga confiance. Oui allô? Allô, bonjour. Allô, bonjour, papa. Oui, pourquoi vous avez besoin de là? Mwana kangami. Azopisa fulfula mnoko. Ok, problème ezati yo sala boy. No ozola nanga zo ka maitya likolo télévision. Zo maitya ka likolo télévision, ngana zo sambela mwana na yo azozo apika ka shiko. Shiko ko benga ngate pona kolela me benga pona kondima. Evenement mwana o esala mikambala mokote. Esala makeleke ka chaque ngonga o. Shika to komi na ngonga oyo akanga maka ndengwana. Metango zalaki bébé mama nazomona na ngala loba mena mona la télévision na kaluna ko loba nyonso ke ezala mutu moko anolinga ko meme mingi chaque fois wana meme mingi akende jour mu mbaye ozo nzelo na pokwa ok na ko loba mingi te na lingo te kutana na bongolo 22 memelanga mwana wana aola mukana ye ezala ba fufu ezala ndenge kangaka ye aola mukana ye memelanga ye na bongolo 22 na osambela pona biloko ne ko sala isute na kombo la Yesu Masia. Loko za télévision tika kolela chama ilikolo ya télé na osambela pona yo mwana wana kozalo biko moni ba biloko msusu trop c'est trop nazo mama papa nazo benga yo muto zololi trop c'est trop yaka to kutana bongolo 22 na komina kala kombo nanga prophète papier qui l'homme du moment visionnaire église armée céleste yo ozo ba ke o makambasala ka soki za ndenge nini yo yaka na bongolo 22 to kutana nazo ebisa yo koma mundimi nanga yakati ya bongolo 22 po bato so batondi ozomona fula batondi wana ba yaki nde bazomona Nzambe yo pe yaka bo bakangaki ko botano bakangaki santé musala nyonso ba bebisa trop c'est trop via Paul bakotela ka ko ba reno po ba bebisa ngo be simba kite pozala ki na Nzambe yo pe bakotela ko ba reno lo lengo so pa basilisa libala na yo basilisa musala na yo basilisa destino me so be ko sila te trop c'est trop ce qui va kanga bana bato msio ya yo okangate nazo zela yo na ningo benganga na mbata ke t'appelle awa kombo nanga prophète papi ekila l'homme du moment visionnaire ya église d'évangélisation et prophétique armée céleste ezomi na avenue bongolo numéro 20 yo pana kana masina partout na Petro Congo zo ka bongolo gambele baki chauna arrêt la police yo utina mbinza partout bandale zo ka bongolo victoire baki chauna station bongolo tudni bongolo 22 pas prophète papi ekila ba l'action. Oui allô? Allô? Oui, bonjour. Bonjour, papa. Ah oui, nazo landa yo lobi nini mama? Papa. Loba makati ozo loba longana kiso ozo benga nga foza na kata fois pe ko benga na kondima. Okoko mama mase ngana sengio yaka tokutana na yo na bongolo 22 na oselo service a mal okomelango okozasi opération te soko continue ko meka ko sala mais opération tour ozo kenende ko kufa nzoto na yo esalama te ko batia o bambeli nyonso koma ngombe te yaka tokutana na bongolo 22 na sambela pona yo
peut-être vu on a kotambeli chaque fois pour na zomona ba opération ba salo déjà ce qui 4 fois déjà ba salo opération wana non sikoyo te yakato kutana na bongolo vende na zambaka chaque mardi jeudi vendredi à partir ya 14h dimanche na 8h30 lundi na yambaka à partir ya 8h awa nazo le émission nazo banoko ya kaka zo adresse wana yakato kutana zambe na ngazo peso solution étape encore dans ba prophète nazo ya ba prophète et aza déjà nazo na séminaire à 14 jours na prophète pire ça outi na boka États-Unis nazo so yakato kutana nzambe o asala makamba di na nga échange alba o chande pe histoire vie na yo na kombo à Jésus merci yakato kutana ok yakato kutana tika kolela yakato kutana zana na kundima merci na mino to botu kolakanga émission télévision dans la minute namoni basi dalika déjà na régie kitana ngeko mina suka yakato kutana na avenue Bongolo numéro 22 na komina kala tozana séminaire de chez Bandaki yakato kutana 14 tozolo belaya trop c'est trop to lembi bandu kia famille to lembi makambo zo yonne ko mbana famille umelika na katanda ko trop c'est trop nyeso zolo ko sali zo simba te trop c'est trop o trop c'est trop ngo bakina baye lo lenge bartima baraki bandoki ba omisie na vie aveuglement yango na biya kutana na avenue Bongolo numéro 22 mardi jeudi vendredi à partir ya 13h déjà porte fongwami dimanche na 8h30 lundi na zo yamba mama papa église na ngezo na avenue na kati ya Brazzaville bana Brazza bokene na Rio Wando numéro 3 kukitaka na école Sabukulu autour Rio Wando numéro 3 okukuta wana nga amisa mola zawana noso bomona ka awa esala makapi wana merci bana Brazzaville bazalaki na ngelo ngota na zalaki kuna mina micho za na Kinshasa na sana 14 jours tozolo bela trop c'est trop na ina pambola ba bateki ba mele na télévision pe na radio simba télévision soko zobela simba radio soko zobela na déclarer quelque chose de ça na komba Jésus zambe utina kilo bapelo bibikisaki na tindi liloba likola muto azobela zana ba problème ndenga simbi TV radio abika miracle na komba Jésus puissance de Jésus Christ de Nazareth amen continue ko binganga après mission pour télévision na radio za minute yaka benganga pe zwande adresse Bongolo 22 bobo sanate o tozana DT Oasis eza société o lingi basa elo ba fiche basa elo sport lokola ngo papier kila tout oko luka ngai na kukuta nzona DT société za komona ngo Oasis wana nde bisika Oasis bakosale la bino nyonso oyo bolingi lokola bomona papier na mona ko ba fiche sala kizala kitoko o na mona basala na sala rayo na sala ko ba video azali wana akoyeba kosunga yo makasi na yo kaka na société na biso Oasis de pa DT Kalebe na boso inte Christian Ndongi yepena ngana za bango teki o banina mutu asayelo bolam na suka nango boaki ete biso to swana kapo Yesu alakisaka biso bolingo se bolingo na esaka bino ke ngana zali ambassade ya Belgique ataba boaki yo ngana ko yambo pona za Congolais zamba pambola yo bino tu bisika bozali na lingi bino ya mingi bana ya Brazzaville na zo ali sokuna le 25 décembre tokozana ve munene na Brazzaville on a communiqué na pesi bino bana Brazza le 25 décembre tokozala ve munene na Brazzaville na Rio Wando numéro 3 zamba pambola bino tukutani na même ngonga même chaîne kaka na awa kotio ko benganga ciao.